Inge jane luke bango mfumo kusundi mwana kunanga. Nazwi parole na minichi oyu upona ku pesa message na bandeko nanga iba Kongo. To ba Kongole en general. Soki nazwi liloba na ngonga oyu. Bandeko nanga i. Dozali na problemi moko grave. Oye ko leka na kati ya grand maître de la sagesse Kongo ni mwanda nsemi. Complot pour na ko libérer nzoto ni mwana nsemi akufa pour groupe de gens moko bazana kati ya BDK ba bénéficier nini yoko leka na mboka oyo gramete ni mwana nsemi azalaki ba parmi les opposants far ya mboka oyo oyo ba bundisi dictature na mboka oyo oyo ba telemeli régime oyo touti nango ya plus de 18 ans gramete ni mwana nsemi ye oyo asali lelo oyo président Félix Tshisekedi azwa pouvoir na ye na ndenge ya kimia population e voté ye ezali grâce ya grand maître mwana nsemi emeli bakoka mwa pourquoi je dis ça na ko pesa mwa un peu ya détail grand maître mwana nsemi président oyo utukoza na pouvoir président Joseph Kabila Kabange alingaki kotika pouvoir malembete et parmi ya consultation o ya salaki kumu ya bundu ya ko programme te mwana nsemi yende akendaki kokutana naye apesaki proposition ya 3 ans toki na transition ya 3 ans marge mboka mbe comprena ki te bafinga ke totala ba effort ya grand homme comme grand maître mwana nsemi et après 3 ans tokendaki na ba election oyo et memi président de la république na pouvoir o azana ngolelo grand maître ne mwana nsemi asali babikamusi ebele na mboka oyo na régime ozali koleka na kozo atteint ko démontrer nion sauté to yebi et premier défenseur au porte-parole ya bakongo c'est grand maître ne mwana nsemi nini yo koleka grand maître azali victime ya complot oyo ya bakongo ezoko salima au sein ya mouvement na ye complot wana ebandaki na kati ya association moko ya bamanyanga oyo ezali kosala sana ba manyanga o bazali na kati ya Beleka Sodema na kati ya association wana même arrestation ya grand maître ni mwana nsemi 2017 et même association wana elekaki na ba TV po ko soutenir président Kabila minduke ki ndekuna e frapper grand maître bakangaye selon bango azali ko déranger province et même association wana mwasi o ya grand maître ni mwana nsemi azali membre kuna et azali na mission na gouvernement o ezalaye kozala awa ya régime yotiko tika biso azalaki moko ya bajan ya service ya renseignement comment contrôler ni mwana nsemi comment il faut ko trahir ni mwana nsemi et comment tokozwa mutu ya ni mwana nsemi mais azalaye ko travailler ye moko te ako travailler a bendi staff ba manyanga o ya bandeko na ye bazali na kati ya Sodema ko travailler en collaboration wampuna nchonsani Kibangu Philippe babendi mdekwa lubondo mabaku babendi nshirulu bokilu ya lubondo babendi bakwamisa munyanga entourage na bango ba juste afyo ba manyanga nyoso wana ya Sodema ba yeko linga ni mwana nsemi objectif ya liboso pona ko separer ni mwana nsemi na force ni ya bakulu il faut ko longola tous les batu o ba linga kai ba yebi philosophie ya Beleka po ba longwa pona ni il faut mama yo lata ka bitamba la banda ko profitiser comme prophétesse pour grand maître la komaka ba dépliant comme journal ou pour atona wanda ko longo et diabolisation wana ezwaki en plein ba yo kotika la bango na bango ba manyanga na kati ya kotika la na bango mission o bango bazwaki o to promouvoir misala na bino to pesa bino ba fonction bozwa misika ya malamu et bo pesa biso mutu ya ni mwana sem échange c'est la même vision au basala qui na kada na Samson na mwasi na Daïda donc nini faut essengela mwasi wana ibike grand maître mwana semi parmi ba mission au basala na ngwa ndeko lobela ba debt na ye en tout moment akoki ko bimana mwasi mususu te soka bimina mwasi mususu force na ye ekokweya et mwasi wana kuma ekoti la grand maître ba valium biloko ma bena biloko po grand maître abimana ye et pareil na yeza la qui réussit deuxième étape soki ozo mérite na grand maître mwana nsemi ok les susu ko bimana mobale msusu libanda et parmi négativité ko kwisa ye lisusu et moi swana aye ko sala ngo lisusu abimina soda moko ya grand maître mwana nsemi kombo ya mbuta mbimbi auta ko tika biso baboti na mwana tango grand maître zalaka na exil na tango pasi et grand maître tango azongi
alobeli biloko wana ablame mwasi mazwaki courage ya ko divorcer tendenge papa na mission Nelson Mandela asalaki yango esalaki ba problème ko ye gramete ni mwana sema utake exil ayaki malamu tant on dit ko kende mission kuma ki ko deranger ye tozwaki président ya sensa olengankoi na ambassadeur ya Haiti basenga kibaki no sal sa gramete ni mwana sema examen ba sal se opération ya mission pa permettre ya continuer ko kuma continuer ko sala makambo asalaka imwasi wana telemaki na makasi nyonso gramete akoki ko kokino ko faire opérer te makoboma emiso akosi bango na ba professeur lukuta et ambassadeur azalaki désolé na bambongo amifutelaki même moi sona pesa biso ba professeur que après de ko tembola gramete ni mwana sema tembola ngaka kuzwa triangle ya transition akoma premier ministre oh ko kuma premier ministre te parce que ba gramete akoma premier ministre kuzwa mbongo et ko faire émerger bundu ya Congo force ko bakisama et ba gurula ki toujours gramete ko kende tena na dialogue ya kojo po azo mbongo te et moi sona ajwa ki toujours role wana et moi sona le role ezali staff na ye nyonso manyanga wana bazali mese Luyindula bazali monsieur Bwesu Mikalukidi bazali monsieur Ekibangu Philippe bazali monsieur Bakwami ça soit les prétendus juristes bazali na wampona ntontsani ezali na bokilo na yen chilulu staff wana rona bango ezali nini mutu ya ni mwana semi soki ni mwana semi akufi bango bakozwa bakote minene role bako jouer et grand maître malade yeko kota yena nzoto ako mona biente makolo kuma yeko vimba ingai na sala ke intervention ngana ko lubana bino luke bangoma wazali president ya Antoine za kinsemi ya bajeni ya bedeka na sala ki ba mission na leka kina ba chaine ya ndenge na ndenge kosenga grand maître so traitement e bana grand maître ni mona se ba ki ko appuyer ba kota lupango wana bazo wa papa kini bakangila bango lupango batsa security wana bana droit ko kota te papa na bino azana voyage spirituel spiritualité azali ko sala mutako yamba yete me aso ko souffrir tang ba mbana bazongaki na ba place ba fanda kana ba na poto na simatotika la kizala ki grave manifestation moko ezala ki na ki santu le 4 janvier 2023 ezala ka jour ya indépendance et ta zala ki na moya passe ba memiye parce que gouverneur Gibad po ayawana po mbongo ebima ba invita ki meme député national Chingi Pululu. Mais en tout cas santé gramet akita ki nangwa ko tambula meme na makolote makolote ki akuvimba ko kokate meme Chingi Pululu ki ndoko soni na mutu ka meme le gouverneur et yo ki saki soni moi si wana na staff na ye e ba makesa ba ki ko pesa nga raison ke jeune luke ba tuka courage biso nos tumoni ke moi so role azo ko jouer tu ebini na zo ko doka na gramet et yango etinda ki na soni wana ba ki na gramet na hôpital mais ezala ki facilité ti akoya ki apika ki crise akuma ki tambo ko critique bakenda ki naye l'hôpital balandeli balobi ke niveau bo memeli comment grande autorité faut commencer na niveau oy ba mekai ko blame moi si wana e bana grande te bakenda ba mona ki ba docteur mini balobaki et tamo ko ba memaki ye parce que quand tozo bazali chef spirituel azali mutu moko azali na molimo ya makasi to azali spirituel normalement et tamo maki so ki ba tumba zana ba corps physique ezali chair normal normalement mutu ana ko sala sous deux jours parce que ba kamwa ki tamo ko memela ye mutu neti grande autorité neti yete et ba mekai ko sala ba ndai ko sala na kati ya kubunda na wana ba ko kuma na nifu ba mona ki ke biso to suki awa mais moi si wana abandaki déjà ko menacer ba mobani azonga na ndako parce que ya zali marchandise yo suba tie na ndako ba politique ba ndoya ko lekaka nga na zozo ambongo na continuer ko vivre ndeke ba soli sakingai aliko tike na hôpital bango bazo ya te ngai na ko ganete ba corps to salaki asalaki ba pression na staff ya batu na yo wana ba mema na ndako bana ba mekai ko s'imposer ba yiki ko soliciter ngai na mobiliser ba jeune ya dibunu to protéger kaka ba kisonga na ndako te et j'avais fait ça to meminkaka na kitambo place a uti kozala na ngalema Saint-Pierre si je me trompe kuna tozalaki bayeli susu na meme pression hôpital wana ezali privé ezali lié moko milier moko présidentiel mais baye ko envahir ngona mo groupe ya batu wana des ordres babi misagramete na état ezalaki sous critique biso to kindaki to sala intervention en complicité ya moi sona la police ya Lukunga et ngai na zalaki victime bakanga ngai parce que na sana droite batu wana bana droit ban lever gramet ni mwana nsemi na eta weza critique azana basondi ba memai na mekai ko sala resistance et milieu to sala ki menace et ba komi na niveau ko zwa nzete ko bamba parmi batu to sala ki mama ko azoki na lisu et la police ko protéger mon toi bambi mon nzete na miso e ba ko landa biso ni ba dispersé biso ba kanga biso
et ça là qui désordre et dimanche et lundi qui tout kinda qui les sous-soutient bah qui est quoi envoyé bah celle des ordres na hôpital ouana et bah réussir qu'aux agrames tenir mon ancien mais la police escortée a zongi nanda quand ils sont zongi là qui nanda qu'on normalement qu'on zongi nanda côté état ça là qui n'ont pas les qui n'ont pas top Congo agrames t'as zongi les qui s'était à conférence à zali naie bien à zali bien zali copé ma pour un intérêt politique bah qu'on sa population mais état zongi qui a kinda na ambulance et en plus à zongi na ambulance état ça là qui toujours critique. Parmi les gens qui ont salé la gamme, qui ont salé la pongi, mais c'est l'Oindoula. A quel ambanza, a quoi sirema, qui sa grand maître, a quoi l'oba, a quoi tambou, a quoi bien population, a quoi sepela, l'ongi balinga comme consigne à bango. L'obi nango, a qui en débat, qui n'a quoi, t'a qui n'a pas sa rapport, on a maman l'oubondo, a zali maman, a bango, a quoi traîner, on a service, a zula gambo, on a staff, on a n'a foutu à bango. Bana ya kremi tuwa boyeko kote na porti. Menyo sulubaki yoyeko luka nini. One yoko pesa rapao na mama na biso. Na lukutia nyo sasalaki na bamakesi. Inzamba lala kate. Lukutia nyinge suka kantuka mwasu wana avantye. Asali bikila kila nina sala kia milinga. Tandiske kremi tuwa za shimiste. Antuma ndo yebisa kabiso milinge zali malamu. Temenu mtuwa melaka sigareti. Akoza la proteji. Me yoza liko zwa milinga wana. Okoza la efekte na makambo ebeli. Biloko wane zali pamba mati ya grame tondebi sagabiso. Mwasa nako tumba biloko na mtu zali na problemi ya oxygen. Plasa wakiko kubombe na kwenye zali shambo mwasa kendo kusala ba seremoni na ye alingi. Aza la plasa mupepete na siya kiko chile kole itazi na suka. Biloko wane zali ba konsekansi oyo grame tondebi lelotu lamuki problemi ya oxygen. Na itazali na ngo. Antuka grame tondebi azasu nanda kutiba kimise su mbangu baki na ye kelke par. Mejitoko lubaboye. Pozisyo zali malamu te. Me problemi zali nini? Grame te soka kufi pari na bango zali resi bako pesa bango ba milio o ba lakaki bango paske grame te soko deranji na Congo Central paske ba zali na nouvelle lidera ba Congo ba komi sa porte parole ba Congo tu lidera ba Congo o toko mona asombi deja mwa parti o ya grame te ne mwana semi bako landa ye na sima na kombo ya Mbuta Andre wa Meso donc ye asali ba korne petete a tambu sa parti. Mais moi, ça n'a pas été dit que je suis un grand maître, mais déjà dans le régime où il est. Le complot est un peu moulaï. Donc, comment on a fait? Bon, pour que André Wamenso, Azoua Bedem, et comme il y a, et comme il y a leader du Congo, donc comment on a fait? Grand maître est une passe, est une sonde. Il y a un peu de choses qui sont en Congo, que grand maître santé est malam. Il y a fêté, il y bina, grand maître est un peu. Comment le président ya mouvement azali na beti wana bino boko ko memaka kombo na ba fete et nini te ko mona lelo gouverneur azali na Congo Central azali moko oyo azali lisu ya ndeko André Wamesh azali dir cap chef de l'état yenda azali ko mema lelo ko zala leader ya ba Congo na koro basali na mwasi wana ngi azina ye pe abika mwasi na zesa na ba koro na ba tumususi ya mboka o ngati kana dimbla na ngako ta population. Mais Yakobo ma grand maître ni mwana semi déjà plan ezala ki même avant André Wamenso aya na mboka o. Vu que réseau ezali mulayi lelo o to ko loba. Kriki wana e bandi kufuta parce que bazali na mutu na matadi o ba pesa ki na gouverneur oyo et lelo o to ko mona nazali na nini moko yeko circuler batindelinga awa ya nomination na komeka kotanga na nomination oyo soko ki na article arrêté et nomination il y a directeur général il y a agence de contrôle de surveillance d'espitlage du Congo Central en cycle tout comme on a nommé Muyilulu Koka Dianzambi Pascal Dadi yé azali titulaire na agence oyo et tout comme on a na senango ba uti ko nommé monsieur Wampuna Ntonsani lui azali nommé comme directeur adjoint wo komona pare ndenge ko futa grand maître soki akufi ba mususu ba kubatsa bango ba poste donc il complot oyiko leka na kati ya BDK ya ngwana bande ko nanga makesa lelo oyo Wampuna azali déjà nommé pari e futi grand maître comme il passe na basonde ako ningana te ako liate puis de 4 mois bouchakati na batopi komba ko kosa batu grand maître santé zali malamu et bazali souteni na mboko je vous dis parce que nazalaki na hôpital comment nazalaka menacer na la police et nazalaki cible bako yebisanga yo luke ba okukangama parce que ba monique nazako déranger complot ba ko sala pour permettre na grand maître ni monancine mais boye ba to zali mouvement ba révolutionnaire to bandi ko kufa lelote to bandi ko kangama lelote. Donc, nous avons
sore zali sona kikongo avisa kabiso lumbu unadia mfiluka yao ko una lomba meno sore ikuzala do yango ezala kinanga bande konanga ba kongo to fongola misu makesa to chali baya bakor o basali pona lewa yankaga po ba wampuna bakoma ba directeur adjoint ndenge nako yebisa bino azui deja nomination nazo ko tila bino kala mingi te gouverneur o yazali ndeko ya mbuta wa meso akomi porte parole bakongo kozala leader bakongo tango ni mwanasema zali ko kufa plan ezali normal lewa ni mwanasema complet uti banana regime ko leka yango ba rekita lubondo azala wana bande konangai to fongola misu to zali ba révolutionnaire révolution nyoso bat bakufa ka bakangamaka tokondima oyo baye ko imposer biso na kati ya belikati yango nazalaki nango bakongo nyoso to bande konanga bakongo balingaka nyemo na nsimba zala na république na tchiki di Congo na ba diaspora africaine to européenne ngai eloko na biso pona mokola lelo yango wana to fongola miso eta ya grammaire ni mwana nsembe lelo tozali de 17 10e mois za toujours critique kozonga zonga kinda ku ba precipiter ki na mwasi wana po bazongi se na ndaku na eta wana parce que soki amekufeli bango pari na bango ezala réussi yango basala ki effort bazwa en hôpital na force je vous dis lelo azongi mais lelo to ko bambilance juillet zo azongi problème grave eta ezali grave miso to ko ndima ngote donc bandeko o ba kolanda o liba kolanda et tous les communicateurs ya ba jeune mikole ko ya to tambula na ba TV on devo dénoncer ça na ba TV nyoso minene to lo ba nini ko le kana kata mouvement to longo la bobangi et puis to banga ka déjà té on va dénoncer o nyoso na manœuvre makambo o matonde.